Bandeko, bino moko mpenza botala na kati ya Kinshasa, pont basaleli bato Ngaba na Lemba. Botala boye ya boye, corona ezala te ndenge nini? Boye bato bakokufa ebele. Ata bino moko, pont ya mokie boye, bazoleka na pasi. Kote oyo pont, kote oyo babuki, eza pasi. Pont ngo ekosila kan? Ata bino moko, eza pasi. Botala mpena image ya boye, tozoyeba te. Pont ya boye, bato bazomata, bazosala une heure du temps na molongo. Alors ya boye, corona so eza na maboko ya mutu, mutu akozwa te. Ata bino moko, eza vraiment pasi. Bandeko, bino moko mpenza botala na kati ya Kinshasa, pont basaleli bato Ngaba na Lemba. Botala boye ya boye, corona ezala te ndenge nini? Boye bato bakokufa ebele. Ata bino moko, pont ya mokie boye, bazoleka na pasi. Kote oyo pont, kote oyo babuki, eza pasi. Pont ngo ekosila kan? Ata bino moko, eza pasi. Botala mpena image ya boye, tozoyeba te. Pont ya boye, bato bazomata, bazosala une heure du temps na molongo. Alors ya boye, corona so eza na maboko ya mutu, mutu akozwa te. Ata bino moko, eza vraiment pasi. Très cher bana mboka, awa toza juste précisément na virage ya aéroport, na virage juste na entrée ya Badara na Kinshasa, na komi na Nsele. Botala bino moko na mbulo ya lelo ndenge boulevard na biso es'écroule. Bocomparer ba épaisseur ya mabele na mosala oyo Bachinois basaleli biso. Très cher bana mboka, eza montage te. Nous sommes juste à l'entrée de Badara. Vous voyez vous-même l'aéroport. C'est aujourd'hui, la pluie d'aujourd'hui.